recherchant le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans Galates 5. Si tu veux le connaître, La joie. Na kombo na Yesu Kristo Yesu Mashia Nzambe na bomo epe na nguya toye lisusu liboso na bino kokota na bandako na bino na kombo na Yesu Kristo azali mokonzi mobateli malamu ngai oyo nazali na présence na bino na nzela ya liloba na koti na bandako na bino na lisunge Molimo Santo na koti na bandako na bino na koti liboso bekra na bino na pesi bino mbote na kombo Yesu Kristo de Nazareth boyamba ba shalom na kombo Yesu Kristo na ye la présence na bino bele na ngolo na Nzambe biso nyonso tu oyo tozali kolanda bozali kolanda ngai bele na ngolo na Nzambe asangisi biso pona toka bola liba na Nzambe me yambo tokokota na mama likambo Nzambe apesi biso pona toka bola tobondela tozaka na musungi moko asungaka biso oyo apesaka biso mayele pe bososoli apesa biso bwanya bele le Saint-Esprit tokonvite Saint-Esprit aza na kati na plateau oyo tokonvite Saint-Esprit akota bandako na biso tokonvite Saint-Esprit azwa place na ba âme na biso pona tozala bien disposé po maloba oyo Nzambe azali kopesa biso na ngonga oyo ezwa place pe bota bambuma tozalaka bayoki te me tozala pe bapratikant yango wana tobondeli na biso tozala bandako liboso baekran na bino na ngai naza na plateau tosenga lisungi ya Molimo Santo tobondeli Nzambe na nguya Nzambe na bomoi Nzambe na lola ozali papa na biso yo papa olingi biso mingi kolo tozali kobika bele kaka na ngolo na yo bele kaka na miséricorde na yo na faveur ozali kosala biso kozala pema na bomoi Nzambe tozana effort na biso moko te mais ezali grâce likolo na biso papa merci pona obengi biso toya na présence na yo ozali na makambo oyo koyebisa biso na nzela ilobana oyo ezali loba mosanto yango atika te Molimo Santo to invite yo kota na mitema na biso ozwa place pesa biso bwana mayele tososola makomi oyo olingo olobela biso na kombo Yesu Kristo tobengani ngwana so na satana liboso bekra na biso liboso bandako na biso oyo nyonso yaka mpona kotia biso na distraction ekende bisika bikauka kolo merci mpona koka priere na biso onde losambo tobonzeli na komikitsa bele na kombo na Yesu Kristo azali nkolo mokonzi tosengi na kondima tolobi amen amen bandeko na ngai tozali na mama ya teme ya monene oyo tozali kokabula kombo nango les 9 fruits de l'esprit ezali bambuma oyo Molimo Santo abotaka soki mutu ayembe Yesu Kristo lokola mokonzi pe mobikisi tango mutu ayembe Yesu Kristo lokola mokonzi pe mobikisi kolo atindaka Molimo Santo ekotaka na âme na mutu Molimo Santo yenda abotaka les 9 fruits de l'esprit bambuma 9 oyo ebotamaka kati na mutu mpona mwana Nzambe oyo akomi mwana Nzambe azala complet sans bambuma Molimo Santo eza pasi mpona Nzambe abetelo tolo eza pasi mpona Nzambe amona yo eza pasi mpona osala Yesu Kristo complet yango wana bandeko na ngai tobandaki deja kokabola bambuma oyo lelo tozali na mbuma moko tokolobela babengaka na français la patience la patience ezali mbuma oyo Molimo Santo abotaka toza susu na lingala bakomi ko bakangaka mitema na lingala babengi yango bakangaka mitema donc la patience na français yango wana mbuma oyo tolingi tokabola na biso na ngai naza na plateau na ndenge Nzambe azopesela biso yango na ndenge Molimo Santo kosungela biso mpona toyeba ntina nini Nzambe apesi biso mbuma oyo na biso oyo tondimi Yesu Kristo lokola mokonzi mpe mobikisi yango wana bandeko bale 9 fruits d'esprit eza na mokanda Galate soki otangi na mokanda Galate na chapitre 5 à partir ya 22 tina 23 tokomona les 9 fruits d'esprit kati kuna bambuma oyo eza très nécessaire na mutu ali né de nouveau na mutu atiki ngambo na satana aye na ngambo na Yesu Masiya na mutu oyo abengami membre ya corps de Christ na mutu abengami mondimi na langage toutilisaka mingi mondimi to mosala Nzambe esengeli abota bambuma oyo 9 kati na ye eza makasi na mutu te mutu mota kobeta tolo abota bambuma oyo les 9 fruits kati na ye c'est impossible na mayele na biso te na boyebi na biso te mayele ya kelasi te
Oh, maïla kelesite, c'est ça kelesite na ezali molimo santo. Oyo avanda kakati na âme na biso yenda sala ka musala na azali kobota mbuma moko kino soki otikili place, moliki molimo santo place. Mona bambuma nefu na eboti kati na bat bako mona ngo komi ko manifester. Eboti kati na kati na âme na yo me komi ko manifester libanda. E komi ko sala musala nango wana batu oyo bazana na ngambo na satana oto benga na ngambo so pagano tant bazali komona muto azali na ngambo na biso me bana ndimela kolo sekuru changement ekoti na kuza ndagisa so azali mutakanda bamoni kande longwe so azali muibi bamoni ki muibe longwe so azali mutakofinga bamoni kofinga longwe donc ozomona échange ka caractère mutu comportement mutu mona changer pon bambumana evandikati na yo oyo ndimile so Kristo mokonzi po mbikisi na oyo fongoli ye motema otiki ami na yo mulimo akamba yango kona nde bambuma ebotaka ngwana lelo toza na patience ezali mbuma moko vraiment nakoloba ezali penza na ebite nde koko tokolimbula mpo eza vaste eza muzindo mais avant nga nazwaka ndakisa mingi na makambo tozo vivre na mokili avant tokota na moma likambo oyo ezali mbuma molimo la patience bato mpe bamosu mpe bazalaka na patience mais patience ya esprit oyo ekambami nango ye molimo santo eza différent na patience oyo ya bomoto oyo mayela bato eza différent po bamosu bazalaka na patience mais patience oyo ezalaka na mokuse bamosusu patience esilaka omona patience taki mingi ozelisaki nga mingi nakozandakisa odefaki nyongo bato ozalaki na bosenga non mama en tout cas naza na problème defisanga no 100 euros 100 euros oyo nasuka sanza na ozongiso 100 euros na yo yabio pakoma eza te papa mama be papa be mama zwa 100 euros sala oyo ozali na bosenga na yo abepe nasuka sanza mpe na kopesa yo problème eza te si comme tu as un patientage de la souka sanza azwa 100 euros na ye mais yo comme na souka sanza problème on se eli mbalakata oyo kana kite lokolo kana li problème yango te olobi mama en tout cas na kaki na souka sanza na pesa 100 euros mais tala likambo elinga bato bazanga ka patience ngate nde to kana ki bango te okomona kombe ko swana mona bakombe ko memo sango be afuta ka nyongo te na idefse ki 100 euros alors ba ki ko pesa na souka sanza akompesa explication donc mutu patience esili patience limitée esili pour mutu akoko patiente ata bike papa maman zéro temps 2 semaines encore mais jamais to kana ki 1 mois donc patience oyo euti na molimo santo te oyo euta kati na mutu ye moko ezaka na limite ezaka na suka mona mutu asuki ekomi koswana ekomi kofingana ekomi komema mutu sango mabe ok ntango mosusu mutu likambo azoba eza serie me mutu patience esuki tomona na bandako ebele bato bayebi nzambe te bato mpe ntango mosusu basambelaka me mbuma molimo ya patience eza kati na bango te okomona ntango mosusu nazwa ndakisa na kati na couple mwasi azali kotambola malamu te kotambola malamu te ke asala ekobo te ntango mosusu na kati ya ndako aza na problème ya kolamba ntango mosusu aza na problème ya kosukola bilamba ntango mosusu aza na problème ya kokipe bana ntango mosusu aza na problème ya kobongisa bilamba mobali alobi mwasi changement eza te omona mobali patience esili abi te na pase te mpe mingi 2 ans 3 ans c'est trop nalembi non patience mona mutu asuki abi non naposa nango te okomona mabala mosusu ekufaka mpona manque ya patience na kote mobali vice versa mpe na basi mobali ntango mosusu azokotambola malamu te na kati na ndeko comportement bizarre caractère bizarre mwasi abi apase na pase te mona ntango mosusu apesi mobali na peso inane fo change te ngai tokabwani mona mwasi patience esili libala ekufi makambo za ebele ya kozala exemple ya patience oyo yaka bomutu esukaka mpona nini ezokamba yango ya molimo santo te molimo santo aza na kati ya bato wana te patience esuka tomona bato babomana likolo ya patience tomonaki mutu akesenga nyongo na ye mutu anga kimi boyi kopase ta ntango mosusu aza na moto anga kimi mona mutu amemili mutu mundu okeba mutu mpona patience eza te nalembi fo nalimile kaka bato mingi bakufa manque ya patience mpona nini molimo santo eza na kati na mutu wana te oyo epesaka mbuma patience mais mbuma patience tozolobela oyo ekambama nango molimo santo epesaka kimia na motema mutu azelaka mpenza tan oyo nzambe akosunga mutu wana mpona azwa eloko na efotamusa defaki to likambo moko bayokanaki songolo yango wana ndeko tokotanga makomi na nzambe nalobi na li avance totanga na galate les 9 fruits de l'esprit eza na kati na galate
yango mission oyo tozotambusa mission oyo tozolobela ndenge naza na plateau oyo naza na mission ya les 9 fruits de l'esprit mission oyo 9 fruits de l'esprit pour ça ya nzambe alike mundimi nyonso tout tanto baka mundimi croyant mwana nzambe nyonso tout oyo azali né de nouveau mosala nzambe nyonso tout oyo aza disciple ya Seigneur Jésus oyo aza ministre esengeli abota bambuma oyo yango wana mission na biso ezali ke biso nyonso tout tozali bamembre na corps de Christ toali attaché na nzoto na Yesu Kristo comme mutu Yesu Kristo mutu biso nzoto attaché na mutu tobota bambuma ya Molimo Santo kati na biso mpo nini ntango bambuma eza kati na biso ezali nef tokozala fermi makambo ya Satan oza kati na biso te makambo mabe eza kati na biso te tokotambola ndenge nzambe alingeli tokotambola ndenge Yesu Kristo ndimeli ndenge atambolaki tokotambola ndenge ndakisa ya na biso na molimo mokolo so molimo apôtre Paul yango wana tala grâce nzambe asalaki grâce yaya atambolaki malamu tama ayembi Yesu Kristo lokola mokonzi mpo mbikisine atambolaki malamu molimo santo ayaki rempli kati na ye atiki molimo santo etambusa bomoi na ye yango monika azwaki grâce bafungulaki ye bamabombami oyo bapotre mosusu bamonaki te me ye bafungolaki mabombami wana mpo nini etamboli na ye atikaki molimo santo atambusa bomoi na ye atambusa corps âme esprit na ye atambusa les 5 sens nzoto na ye yango wana saint esprit evandaki kati na ye bandi kobota bambuma yo monika azalaki na grâce likola grâce asalaki makambo minene ya apôtre Paul nasepelaka na ye nalinga kotanga bamikandani mingi asali makambo minene yo monika nzambe afungulaki makambo ebele afunguli ko alakisi les 9 l'esprit eza nini alakisi les 9 dons spirituels alakisi les 5 mystères makambo ebele église eza nini code afungulaki mpo nini ye atikaki molimo santo atambusa bomoi na ye alleluya yango wana bandeko don oyo tozoba les 9 fruits d'esprit mbuma oyo esengeli evanda kati na biso la patience ndeko toza na kati na lingomba ya nkolo tozomona bandeko oyo biso tolobi ke tozali bana nzambe oyo tolobi ke toyamba Yesu Kristo bamosusu bakoka tobala Yesu Kristo na langage ya bato mosusu mpo Yesu Kristo na tobali ete toza bafiancé toujours tozela jour enlèvement nde tokobala bien mais toza bafiancé na kati na Yesu Masiya azali mobali na biso alibala o aya kobala biso okomona tozali na kati ya masanga na biso badénomination na biso baensemble na biso okomona bato mosusu baza na patience te mpo nini molimo santo avanda kati na ye te molimo santo ezali kati na ye te molimo santo azali kosala te kati na ye mwaye bambuma ne bota eza te yango wana bandeko na ngai la patience mingi na mangomba na biso bato mingi baza na patience te mais azali né de nouveau selo ye azali mosala nzambe selo ye mazali mwana nzambe selo ye azali membre ya corps ki selo ye mais la patience bakangaka mitema ezali te okomona mosala nzambe azotomboka na chair musala nzambe azo gaze mutu na chair musala nzambe azoloba mabe na kati na chair alleluya yango wana bandeko biso oyo tozali bana nzambe fo tozalaka kokanga motema ndenge linga alobiki bakangaka mitema fo tokangaka mitema likambo ezali mo ndeko na yo mwasi akobeta libaku ndeko na mobali akobeta libaku musali na kati na église ta mosusu ancien bien diaconesse be diacre akobeta libaku ta mosusu na biso ba ministre na kati na tonga tozali nzama sa biso grâce tozali ebele na kati na tonga moko akobeta libaku mais pour ça na patience nini ya kosunga ndenge beti libaku alamuka bola tola musena na malendisi na enseignement na exhortation na prière omona musu aka patience alongwa akende ye ngomba na biso alongwa ya bungina tokomi kotonga tokomi kosisela oposo mona mutu akana kokimba te akimi mutu akana kozonga mokili te azomukili to na patience te ya kosunga ndeko na biso tozongise na nzela ndenge asilimukaki ndenge akweyaki ndenge abetaki libaku tozongise na nzela totalisi makomine okobeta susi libaku te nzela ezokinaza malamu te ezonga na kati na nzela tozali patience eza te okomona basala nzambe mosusu abi non ser wana na ndenge nazomona ye non azokobetisa babaku falongwa kaka na groupe fakende kaka mona olongoli mutu na likabo nzambe apesaki ta mosalaki na moyembi ta mosalaki mutu moko na intercesseur ta mosalaki na kati na protocole badépartement ezaka na kati ya lingomba o te azotambusa nazoko bakambo mingi mais esosungi ye
oza na patience ya kosunga ye ya kozongisa na nzela nzambe yango na bandeko mbuma oyo ya patience soki ezali te na kati na lingomba nkolo soki biso bana nzambe toza nango te soki biso basala nzambe toza nango te ezali malamu te patience ezalaka malamu tala yesu kristo azalaki na patience oyo ye akufila biso na ekulusu mpo na akufaki na patience mabe nini basalaki ye te bakombo nini bapesaki ye te kofinga nini bafingaki ye te mapatiente azalaki na patience azalaki kokanga motema azosupporte mpo akoma na objectif na ye oyo ayelaki na moi na nse tala patience azalaki nango oyo ndeko apôtre paul azalaki na patience azalaki na mbuma patience kati na ye banyokoli ye bazobeta ye bazofinga ye mais atikaki nzela nzambe te akontinuaka kosunga basala nzambe yango na ndeko toza na quelques passages tokotanga na mokanda na biso ya romain tobanda na romain na chapitre 12 totangi na verset 12 natangi na nkombo yesu kristo lingala azwi bible ya lingala naotanga na lingala na romain 12 verset 12 totanga verset moko bakomi boye botiaka mitema epai na nzambe mpe bosambelaka ye boye bozala na esengo ntango nyonso bokangaka mitema mama likambo tozoloba bokangaka mitema na ntango ya pasi haleluya babi tokangaka mitema na ntango ya pasi nani azoloba boye apôtre paul azoba na baromain azoba na bandeko na kati ya baloma wana alobi o bandeko na ngai bino boyambi yesu kristo lokola mokonzi mpo mobikisi bino oyo molimo santo akoti kati na bino bino oyo botiki nzoto na bizala membre na corps de Christ boza membre na corps de Christ isusu mutu lokola boza membre azo lendisa azo kosunga ndeko tala apôtre Paul azalaki moto moko nini nalobi ke azalaki moto moko andokanga motema basouffrance apasa nango na bavoyage na ye na baboloko akota mais kangaka motema bandimi nkolo apesaki ye awa ayembisaki yesu bayambaki yesu na nzela na ye abosanaki bango te anda koyoka makambo mabe anda koyoka ndenge bafaux prophète banda kosede bandimi mais abwakisaki bango te na lingala tolobaka na sens mosusu mais asundulaki bango te mais toujours azoluka inspiration nzambe azoluka makomi mosanto aleka na kozongisa bango na nzela aleka na kolendisa bango po ete babunga te akangaka motema alakilaka bango mabe te afingaka bango te mpe aloba mabe alleluya yango wana bandeko na ngai apôtre paul azoloba bandeko botiaka mitema epai na nkolo yesu masiya bozalaka bato na esengo moto akangaka motema apedikaka esengo te fo ebalana yango wana bandeko na ngai balobi tokangaka mitema na esika bato ebele bazali problème ekokozanga te problème ekokozanga mais so tokangi mitema tokorésoudre problème wana meme kana bandako biso bato tozali bana nzambe toza basala nzambe nazo bana na mwasi na mobali boza basala nzambe boza bana nzambe boza bandimi na corps de Christ bozali ba oyo bokabola deja na satana bokoma na ngambo na Yesu Masiya différence fait molana na bato baswana soko swana koti na kati ndado moko entre monde ayoka motema zate koswana yaka soki moko akangi motema te mais moko soki aza na patience azosupporte moninga mpo mutaka na patience asupportaka moninga ata azomona na berele bafoti mais azosala tout azokolendisa ye na mateya azolendisa ye na lisuni na baconseil mpo na moto nazonga na nzela donc okangi motema na nzela bapriere na nzela malendisi un jour na patience na yo wana patience efutaka bandeko na ngai patience efutaka okomona libala ezalaki mbutu mwasi azalaki na patience asupporte to mobali azalaki na patience asupporte omona lisungi ya bapriere na lisungi ya molimo santo omona muntu ase redresse azongi na nzela nzoka banda kotambola mona moto akomi kosenga baskize akomi kosenga bolimbisi mona moto amikitisi natambolaki mabe mpona nini moko kati na bino entre mwasi na mobali to mwasi to mobali moko na azalaki na mbuma oyo ya patience oyo ekambami na ngwa ya molimo santo okangi motema suka nango nzambe akofuta abi te mwana nga akangi mingi motema azomona mabe mobali azosala omwana nga akangi motema azomona mabe mwasi azosala me azongisi mabe na mabe te akangi motema na banzela pourtant mutu akanga motema kovanda ndenge wate teke biso bana nzambe basala nzambe tozopriye me okangi motema osupporte suka nango nzambe akofuta yo
patience efutaka ndeko na ngai patience efutaka yango wana bandeko na ngai biso tozali couple na bandako na biso ndeko mwasi ndeko mobali soki moko abetili bakokati na ndako bi mobali to mwasi moko azala komikanga kanga motema kokanga motema luka nzambe mulimo oza kati na mulimo so na kati na yo mbumani so ezali kati na yo na nzela ba prière nzamba kosima motema ya mobali na to mwasi na yo po tazonga na nzela atika kobetsu mabako po ta se redresser atika makambo mabezo sala nzambe ayokaka ma prière bana yango bandeko tokanga mitema so tazokanga mitema na bandako na biso taki basala nzambe eteke bana nzambe tokozala ba problème moko te tokozala problème moko te pote mbuma oyo molimo santo tango za kati na yo ekosala musala nango okomona nzambe akozala glorifier nzambe akonetolama na musala osali yango bandeko poni bato baza na ngambu ya satan benga bapanga baseka biso pona basambelaka me kuna baswanaka ntango nyonso balisi satan nyonso mpona kokanga mitema ezalaka te entre moko bie mobali bie mwasi eza malamu te yango ndeko na ngai la patience efutaka bato ebele bakesimba bakisi pona kozala kokanga motema nazozonga pa basala nzambe baministre ebele basimbi bakisi pona zo succès na nzela nzambe nzambe baedaka ete ndeko na ngai nzambe baedaka ye te oko ede nzambe te soki nzambe abenga yo apesa don ya kozala ministre ya nzambe esiko ezwami soko nzambe apesa don ya kozala ministre ya nzambe oko ede nzambe te non pona zo succès bato baebele tika neke nosimba likasa neke nokosimba magie neke sika songolo pona nga mpe nakoma litel non epai ya nzambe basala ya concurrence te zela ntango ya nzambe ezala na patience kanga motema ndeko na ngai zala na patience ko ede nzambe te nzambe baedaka ye te yango moneke bato balaka na patience azosupporte sacrifice na nzoto na ye nzela bapriere bajeune baveille baretraite azokokila azolukelongi na nzambe mpona nzambe asala na mosala wabengeli ye nzambe asala soki apesaki ye grâce ya kofongola esika mpona kosangisa bandimi bankolo ya nkolo nzambe mpona bazala fermi akuumela mabondeli akuma priere suka nango nzambe akofuta ye nzambe ayaka na ndenge ya mutu te ndeko na ngai ntango ozosali na solo ozosali mpe ndenge ya lingeli oza na mbuma oyo ya komikanga oyo tobengi na patience nzambe akofuta yo akotala sacrifice ozosala malgré basouffrance malgré kozanga me okangamaka na nzela nzambe nzambe atikaka ndenge ya mutu te akofuta yo awa na se alobaki yesu alobaki na badisciple mie totiki babie na biso neti nazwandakisa ya matie nazalaki na nga moto akofuta baimpo moto abele asingi natiki misala wana sikoyo nazolanda ye kolala na badese kolala na bazamba nakozwa nini na avenir bapie wana bazalaki na babango bato mbongo azalaki nini moto mbongo azalaki na babato na ye soki chef bapeshe soki nayebi te mais alebi totiki nyonso sikoyo tokozwa nini ya bio na siècle présent oyo bokozanga te na kopambola mbi oza na patience na avenir ya bokozwa kofuluka libele oyo eleki awa na moi na se yango wana ndeko na mosala nzambe yo oza ministre ya nzambe kolanda vi mbangu te kanga motema zala na patience na ndenge nzambe abengeli yo landa direction ya saint esprit mbuma oyo patience fo ebota kati na yo kanga motema ata banda kati na lingomba satan atilizaka bandimi mosusu komi bapion mpona batukaka yo mosala nzambe ndenge nini nga kutu nazaka mondimi naza nakomi na niveau boye ndenge nini abanda mosala nzambe namoni asalaka bien te non kolanda mayoki te ya bato kolanda oyo bato bazoloba te me yoka nde nzambe yoka nde molimo santo mbuma oyo ya patience soki eza kati na yo oyo molimo santo abotaka okolanda bamama bazoloba te okolanda batata bazoloba te me yo kotala nzambe abengi yo na don oyo apesi yo ye nde aponaki yo parmi ya bato ntango mosusu na kati na libota na yo aponaki yo avokotana bomama na yo kozala ministre mpona koannonce la bonne nouvelle koganye baame zala na patience kozala mbangu te kolanda mbangu kozala kokangasi te otala bato mosusu non yo zela ntango na yo ntango oza na patience nzambe akofuta yo okosepela un jour mais soki olobi oede nzambe non omata niveau rapide okende kosimba likasa okende kosimba bamagie okende baloge ndeko na ngai osali mosala ya mpunda un jour okoregrete yango wana ndeko biso oyo tozali bana nzambe tozali basala nzambe mbuma oyo ya patience ezali capital totangi susu passage moko na mukanda sikoyo tokotanga na mukanda ya Timothée na chapitre 6 awa ezali na verset 11
natangi na kombo Yesu Masiya kasi yo moto omipesa na Nzambe kima makambo nyonso wana ya mabe lukande makambo ya bosembo bondimi bolingo pe boboto zala moto ya losambo pe yebaka kokanga motema. Alléluia. Tala ndenge apôtre Paul, oh n'est-ce apôtre Paul azokolenisa Timothée, azokolenisa Timothée po Timothée azala pe na motema komikanga. Timothée azali pe mosala Nzambe o bazalaki moko oyo azalaki amipesaki à se sacrifier pour na kosala mosala Nzambe ko gagner ba ampe ko fermer bango pour na kozela royaume ya Yesu Masiya. Yango na ndeko na ngai apôtre Paul bake à partir komikanga zato vanda ka ndeko na no fandi no kanga motema ba pas non aba bikitoza bato lo sambo apôtre Paul bikitoza bato lo sambo yango zali arme oye sala ka ponto za la komikanga na makambo oyo mungu na zo na biso na makambo ba to bazo kutuka biso ba kutuka biso na sala Nzambe ba apôtre batuka ki bango ba lisi batuka ki bango me ba kanga ki mitema ba seda kite tango na ba persécution le ki makasi balingi koyoka te banonse la bonne nouvelle balingi koyoka te balwa kombo na Yesu Masiya balingi koyoka te bazo kolanda baboma bango ebele bakufaka bakangaka mitema basedaka te yango na bandeko na ngai partout bakendaki bakangaki mitema Nzambe afutaki bango pene lelo oyo baza na sika repo yango na bandeko na ngai mbuma oyo komikanga nalobaki déjà ezali parmi ya bambuma oyo Molimo Santo abotaka ebotamaka moko te ebotama eza différent na komikanga oyo ezaka ya batu eza différent na oyo Molimo Santo apesaka parmi les neuf l'esprit yango na bandeko na ngai mbuma oyo eza très important na bomoi na biso na bomoi ya mwana Nzambe na surtout na mangomba na biso na mangomba biso tozosambela tozomona makambo ebele tomona penza touti église na kati église komemaka tobima na libanda bandimi bazoswana komikanga eza te moko atuki moninga moko areplike bitumba ebandi me bini bouti liboso ya Nzambe toadore Nzambe toluwe Nzambe toyoki makomi na Nzambe me bobunda elingi olakisa nini tokopesa leso ni bapagano tokopesa leso nini na baoyo na bayembi Yesu te eloko nini toyeki koremake bazalaki na mbuma ya komikanga te kati na bango mbuma patience ezalaki kati na bango te moko atuki moninga ole azala komikanga azala mbuma na patience non nauti kosambela na ngai na pambolami na ngai na boyi na fingisa kombo na Nzambe na boyi na kusa kombo na sosoni na boyi na beta libaku me yepele a répliquer ngola ksanini ngapi na zali na monoko ngapi na zabwali bitumbe bandi na liboso kilte na liboso ensemble bitumbe bandi après kilte liboso ensemble batu bazobunda mais sikoyo batu mais batu ba uti église babundira nini muta pese raison na mais nyonso wana ezali kofingisa kombo na Nzambe yango na bana na Nzambe mbuma oyo komikanga la patience ezala kati na biso kowela te na mosala Nzambe sala Nzambe na tala Nzambe apesi yo sala Nzambe na don Nzambe apesi yo kowela te koyede Nzambe te ndeko na ngai soko oza moyembi zala komikanga soko Nzambe akonetu na kati na koyemba tokomona baproduce tomona basala Nzambe bene Nzambe abengai kaka na don koyemba be na tala koyemba na patience na bango se sacrifier Nzambe atombolaka bango bakomi renommé balukaki te no mpona koma moyembe monene nazwa succès na ede Nzambe leki nosimba likasi nasala boye mpona yebana non bayidaka Nzambe te ndeko nanga na niveau nyonso Nzambe abengili yo na grâce Nzambe abengi yo salela na grâce wana zala komikanga kangaka motema ndeko nanga zala na patience efutaka tomona nazwa ndakisa bamama bandako koya na poto batiki na Afrique mobali pepe mama nake koluka vie soki na zwi na kobosana te mibali bayaki sérieux abina kobosana te mama kanga motema ata baye kodéranger kanga motema ngai yo na nga foto ozala mwasi na bala jour omona mama kandi motema bamosu bazela 10 ans bamosu bazela 5 ans ça dépend ndenge Nzambe apamboli mobali kotake bamosu bazela 5 ans bakanga mitema bayaka poto bamosu bazela 10 ans bakanga mitema sina mona mutu bazela 15 ans azeli me suka na ngwa ye mais o bakangaka mitema te bayaka na patience te badekone mabala ko pesimba te bamusu babeba
ti lelo oyo yango nzambi nzambe alobeke moto kanga motema azwaka lifuti na ye nzambe abosanaka te oyo baza na patience oyo bayiki mpiko oyo bazotala makambo mokili te ndeko na nga kozala na mbuma ya patience oyo tobengi eza na kati ya neuf esprit mokili apesaka yango te mokili jamais alakisaka bango akisimba bakisi mpona alakisa libota na ye esuka nango ntango mosu azwi liboma ntango mosu akufi azalaki na patience te kosupporte bapasi esika banda kolekila yango bandeko na ngai oyo tozoloba mbuma oyo ya le neuf d'esprit ezali mbuma oyo molimo santo abotaka kati na biso bana nzambe mopakano na langage totilizaka moto aza libanda yesu masiye akozala na mbuma yango te ata omoni ke moto wana akangaka motema aza pa non mais un jour kokanga na motema wana eza na limite omona banodaso mi nayebaka kanga motema ndenge nakomi kosilinga ndenge nakomi obunda eza na limite yango wana ndeko na nga nzambe azosenga biso nyonso tu oyo tozali ne de nouveau biso nyonso tu oyo tozali bandimi biso nyonso tozali basali fo mbuma oyo ezala kati na biso soki ozangi yango eza nango simple senga epa na nzambe na lisumi molimo santo akopesa yo eza nango fele basombaka na mbongo te ezali mbuma moko très important tokozanga yango te soki tozango na kati na église ya nkolo par exemple na baassemblée na biso baéglise nyonso ya réveil soki toza nango mpenza tokozala na kimia tozala na esengo ya bike tokozala bato ya losambo tokozala bato ya bosembo munguna akoya kolongola biso te na mpenza nzambe mais munguna azolonga biso na mpenza nzambe mpo nini komikanga eza te yango wana ndeko nzambe atindi liloba na ye na mbuma oyo tokabuli ezali parmi ya les 9 fruits de l'esprit ntango na Galate 5 22 23 mbuma oyo tosala effort yo tala bomoi na yo nga mpe natala bomoi na nga meme nga nazoloba natala eske nazaka na mbuma ngo soki nazaka nango te fo senga tosenga na nzambe na bapriere na nzambe molimo santo akopesa biso yango fele oyo ezali moto nyonso oyo azali mwana fa azala nango donc ezali mpenza obligatoire fo tozala na mbuma oyo ezali différent na le neuf don de l'esprit wana nzambe apesaka na moto mais oyo biso tu fo tozala nango na kati na etonga na nzambe na kati na biso basali na kati ya bandimi badiacre bansie biso tu fo tozala na mbuma oyo ekomikanga la patience efutaka tekata nzambe apambola biso mpona lelo mpona mbuma oyo tokaboli ezali 4e mbuma oyo tobengi la patience ezali na le neuf fruits d'esprit nzambe apambola biso nzambe asunga biso totia maloba oyo toyoki na misala tobondeli totika le reste na maboko na nzambe nzambe na bomoi mpe na nguya na kombo na yesu kristu na nguya merci seigneur mpona kotinda biso liloba na yo liloba na nkolo ezongisa biso na nzela yo omonaka bomoto na biso omonaka mitema na biso oyebi biso komileka biso moko yango nzambe bateli biso nyonso tozangi mbuma patience sunga biso nzambe mbuma oyo ezwa place ya bomoi na biso molimo santo tosengi yo ozwa place na baame na biso obotisa biso mbuma oyo ya patience afeki na bangomba na biso na bandako na biso na bafamille na biso tosepensataka ntango ntongo likambo ezali afeki monguna azwaka place te na bomoi na biso nkolo merci mpona kotinda biso liloba bimaka pamba ntango bimi mpona kosunga biso kozongisa biso na nzela kuma mana ochange lomona papa totoni mpe tokumisi pambola bandeko na ngai nyonso nzambe oyo bazali kolanda biso na kati ya mama oyo bazala beni mbuma oyo ezwa place na baame na bango mpe na bandako kimi ezala topambo tokumbi biso nzambe mpona koyeba priere na biso nakondima tosengi losambo na kombo na yesu kristo de nazarete oyo azali nkolo mokonzi mpe mobikisi na biso lobi amen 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 bye. Recherchons le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans Galate 5. Si tu veux le connaître,